Mbote na bino nyonso balanzi ya beton info ezali bongo ngai wa bino fixa na cage à la beauté de la presse fidèles internautes na pesi bino merci beaucoup ndenge ozalaka wana branché na banda ku bino pona Roland émission na ngai Ritsana mwana mboka sans oublier à Amédée Boss que j'aime beaucoup Rifa qui sont mes na ngai de mboka musika na pesi mbote na ngai sous bongo na sans rival mobala mbiji basalami na ngai trop à mon réalisateur caméraman Jason, le génie de la presse, basalami nanga ya trop. Na bosani bongo te biu, mon coach, na pesi yo mbote bisiko zo landa ngai. Chers fidèles internautes, na singa labino à tout le temps, bon s'abonner massivement et puis bon partager émission au ne ko sala ke ngana comme 5-600 na banda kuna bino. Lelo loko la soldate du peuple na kiti bongo li sous pa moko ba parlementaire de debout. Oh, ba simba idéologie a eu de paix sur balita pendant 37 ans. Ba lelo bazo pouvoir état de droit kota grâce à ba parlementaire debout. Bino moko boko découvrir à ko se présenter. Mon amboka bonjour. Oui, bonjour, Ndeko journaliste. Bonne santé. Bon, ma Cameroun, c'est bien. Nangolu, Yanzambe, na Congo, oh, y'a Fati Beton. Ok, moi, Namboka, la moune, y'a Fati Beton, ma Cameroun. Vous allez bien? Bon, Fati Beton, tout le monde, c'est un peu comme ça, c'est un peu comme ça, moi, Namboka, à Simbingwende, à Congo. Tango, bana, bazo, mouna, papa, zana, makasi. Bazo, mouna, maman, bimi, papa, bimi, bazana, makasi, bazana, c'est un peu comme ça. Ne, loka, le boso, tout le monde, y'a un peu. Ok, toki maloma nguvenza na masolo na biso mwana mboka likambo ya état de siège ezo réné na est du pays ba nsusu ba sobo yango lokola ndeko Martin Fayulu na musique ba zote melango ba lobi ke état de siège ezama kamba lokuta ba bazo kufa kaka ti lelo na est du pays est bona yo état ke combattant ya UDP so lo bani bon madame pona likambo wana ekosekisangai mwa muke pona bande ko wana Moutunet Martin Fayulu, tango bande kona biso ya est babanda kokufa na mboko oyo. Ye azalaka député national. Eloko nino ya sala. Monsieur nino abimisaka na tan wana. Tisiko tanto zoloba wa lokola a lokola lokola député national. Atan assemblée kona sala nino. Félix Tshisekedi a ye bitumba oyo. Ba tabanda kokufa depuis 1964. Tilelo na inane na inane kutuna ne kokite pona makambu ya état de siège bitumba wana batu bazo sila ba adef baza ko pesa minduki bango moko na atem foyula lo bape pona makambu ya état de siège kezo simbate wana kutubino nde batu boyoka kaboza na raison po boza ba panse sang mutnet Adolphe Muzito premier ministre a sala 4 ans a pesa biso bilan ce ka lingi Congo Après ce biseau bilan, il a été en le premier ministre a 4 ans, il a été combien dans l'Est. Après ce biseau bilan, il y a l'état de siège Félix Tshisekedi a été dans l'Est, il a été fait combien. Quand il y a la distraction, il y a la distraction, il y a la distraction. Est-ce que Bango Bako est dans l'Est, il y a la distraction. Adolphe Muzito Mokomoko, il a été en train de créer l'insécurité. Les lois ont l'état de siège Simbate. Ata état de siège Simbate. Félix Azamwa Namboka azo bunda po balongo l'état de siège kaka ti batino so ya mabe bakosila na est ya Congo lokola na no esilité état de siège za kaka wana toyebi bakop na bango babanda ko lingate état de siège ezala te po babanda ko profiter po bayibaka basala ka ba makambu nyonso ya mafia wana lokola état de siège za wana nde kase bango na ba makambu bele ngai po na ngai combattant na mulimo ya exchange sekedi wa mulumba na kombo ya bakombatan nyonso bakufa po na liti oyo tosalaka lelo tozana pouvoir soki mutu ayini congolais soki mutu ayini net état de siège wana ata makila ya bandeko na biso bakufa na est wana elanda ye tomoni le 25 oda ki tombe mwana mboka tondi seki stay nani s'intéresse a prouver ki azana pas populaire bon Likambo ya kozala populaire na minute o politique ya kozala populaire ezale susute parti politique oyo ezala kana batu bazoka sango bazoya yo moko oye na parlement de bunangai omoni ndenge batu bazoya pona koyoka information seko tambusi micro na koyoka tato kabeli mutu sans fronte mais Martin Fayulu baluwe bis po bakende na meeting bisino soki tozongisi tozongi mwasi mamuke meeting nini de pesa banda kende bazoluwe ba mitu Meeting ya IDP sobanda ko tambula makolo. Jour mokona ko lakisa na ba photo. Tozo tambula makolo.
ngai na 1000 francs na poche na sombi mwa mai na meli na tikeli moninga balwe babisi ezala ki vide baluki pe batu pe oyo akokende kuna batu bazate ba fazer ebele bakulu ne ebele babanake na babiloko na bango bazana kanya makasese monda mwe tikeli wana lokola bazoko pere na kelike baburuku mesre na batu musupa na koproteje bango tuko anonse ka bango maleme maleme batu ya mabenyo wana basila bake ndoko sala tabilang pona minute oyo ceux qui osa populaire ya ko sala meeting atana triomphal sala meeting atana sente ndengo do sala wana ko kabela batu loko te to mon to mon après meeting batu bazo bunda bazo wele ba ba eloko to moni ba polo na bango ba bwaki bwaki ngo na sao madame pona likambu ya sainte therese ko tondisa wana biso biso to za kunate Martin Fayon na niveau ya politique na ye nazata na mutu moko ya IDPS o ya sese wana na ko comparer na yete po ce que na tanga ta ba président au parlement de bouba plein bango ba salak Martin Fayon azate OK mon amboka ba lobi seni eza politisé bozo lo banini est-ce que l'élection ko zala a to moni mbilinga mbilinge zoko ta pona makamba ba election ya 2023 pona yango zo lo ba penza nini mama ba to bazala na distraction te Papa Tshisekedi alobaka boye. Mokolo ya IDPS akozala na pouvoir, IDPS nda akorganize election ya malamu. Lokole lelo batu wana ba mwani IDPS aza na pouvoir bakomi kobanga. Bazo banga po ba mwani Félix Tshisekedi azwi pouvoir, azalaki na majorité te. Akweisi batu wana. Ba criminel en cravate oyo bakenda wana. Lelo toza na kati ya union sacré. Siko kobanga na bango toyebi yango. Bazo banga soki biso to organize election. Sur 500 quelques de députés, bisomoko IDPS to kozala 490 députés. Bisomoko IDPS wana na ndenga ya mabete. Tozana binao. Ngai na koza photo ya Tshisekedi le père, na Jean-Marc Kabund, na Christian Kabuyi, na Fachi Beto na sali campagne. Na kopesa pe programme na ngai bien. Batu ba ko voter ngai. Siko muto auta na PPRD. Muto auta na lamuka. Po lamuka pe ndenga tozo kende boti to komata election ba ko kabwana. Bo muzitu na fayulu nani akondimaza la kandida kome na kote na bango bako kabona nani tangu baso kunzana la muka wo ya sana 3 mois wo 3 mois siko pona kozala president yoke ende ko posile nani akondim bako kabona biso siko kandida ya peuple congolais na 2023 eza fachi beto lelo oyo nazo kama na mwendi show la komiko loba nanga continue atana misala seni wana toko benga ngo kindoki que madame veut les raison que c'est n'est pas politisé mino bon dit maga que en 2023 Félix a oligana na élection de tango bazoloba c'est ni esa politisé et le quoi na totika pe ko distraire ban net le loba jukaka moisi a Martin Fayulu ata bazui mama Olive ata bazui sénateur en vie Joseph Kabila ba tchele le quoi la président Seni kombo na ye na place le bosoba ko tinda yango ba ko tinda ngona assemblée nationale ba député bazana assemblée nationale bazaba passer ba bazaba politicien bazaba politicien comme wana ba kotinda ngo e pa ya chef de l'état ndegara de la nation soka kai kota ba pasteur ye soka kai kota ba politicien ye wana eza biloko ko bangela te po makambu ya seni e bandi na 2023 te makambu ya seni e uti na 2006 ko banda 2006 2011 2008 ba to bayoka kama kelele te kaka na tan ya fachi mwana mboka oto yebi kombo ya papa na ye na mama na ye nde batu bazo bundisa tozo yebi sabango baba kofanda na distraction bakofanda po 2006 etenge sekeda boyo ke na election isalamaka mboke kenda liboso konge kozonga na sima pona shole konge kozonga na sima pona Fayulu kutu to yebi awutata wapite bazo banga makasi eloko musuba banga geza boyo Félix Tshisekedi est le premier président politicien aussi dans la RDC. Tant que président Kassabou va continuer à pouvoir, il y a un salaire à Bako. Mobutu va continuer à pouvoir, il y a un salaire à MP. Kabila le père va continuer à pouvoir, à Sali Afdel. Joseph Kabila va continuer à pouvoir, à Sali PPRD. Ce que Félix Tshisekedi a outi wapi? A outi na IDPS? IDPS est là qui? Et qu'on a la timo que le Jésus-Christ a causé. Il y a un monnaie de banque sabato. Ba yebi ke IDPS aza na stratégie ya makambu nyonso. Toyebi politique, toyebi ndenge nyonso akosala makambu nyonso pona conserver pouvoir. Yango wana bozo mona tozobotama. Tshisekedi akufate, Tshisekedi azali, Tshisekedi atikele biso Jean-Marc. Jean-Marc asimbi parti.
pesi ba million ba carton ba dollar aboyi le loi de pesa sana pouvoir ya ngwana pe facha ko sala pouvoir azo cha libanga ta moko potango ya kotika Congo akotika pouvoir est l'exemplaire et dans le cola batino se balekaka le boso na biso ba yakapona ko boma batu ba yakapona koteka ba minere ba yakapona ko sala ba biloko nyonso ba sala wana élection 2023 ezala ya rouge ezala ya noir ezala ya vert fachi beton président OK toki malombangu mona mboka surtout surtout malgré toza national par rapport ya ba makambu ezoleka ya ba bato ya ba monta tracasserie le qui ya ba pesa pona yango zo le ba pesani ngai na makambu etali makambu ya moto ngai moko naza président ba monta bande ko na biso oyo ministre ya transport provincial azana ndenge ya somone la makamu mais pona koteka ba jeton ndenge ba zoteka tozo yebisa ye boy teka ba jeton salamu salama lamu bomba kaka mbongo ya ba jeton wana lokolo olobi après 3 mois aux autres ngela batu ya moto ba parking na yebite soki ba mbongo ya batu akechi bozo aka ngo deja 3 mois bya ka 3 mois wana na yebite Bozaka bambongo ya bato akechika ka boyo tozotonga ba parking. Bizo ni totambola kana kincha sao. To mweni parking ata mokoto. Ya bato moto bali akangote. Biso mokoto ko banda ko sala inventaire. Soki 3 mois ikoki. Biso ngai na ko publier po na yebi ba station nyonso ya ba moto bisike zali na yebi ezala ka autant. Na ko publier ngona internet. Et ça le coûte bien ndenga bazote ka ba jeton. Ba pesa biso pe rapport que tu seras na ba montar combien na ville province de Kinshasa. Maman, yo moko tambola. O mona ke bele ba moto wana. To négliger 500 francs hein. Po ba te bazome mo kamwana mabe. Kaka bino moko, nde ba te bazobe ko tosa mebe ko chef de l'état. Président na biso lobby mutu no sofu tampa ko to boyité. Mpa ko wana sengele to futa ngona procédure normale. Ezate ke mutu abimika boye aye wana po na ko banda ko teka ba jeton. Aux autres copains, je tombe en zone qui ne va pas. Le colobo, le bimbongo, bokotonga nango, ba station, biso après 3 mois, biso toko bengi saba cameramen nyonso, toko benga kout nation national, balak se biso ba bisko bango, batongi, ba station, pona ba moto. Mais makambo bazo sala makambo ya mabenet na minute awa. Nazana autorisation de mission, ya batu musa transport, batuana bazapona makambo ya mituk. Mais na moni basoka nga batwa moto basoka nga batwa moto kutuna balabala te yaka na sana mwasaka na ngaloso toke ni kokati na moto na lipangu ekeo kanga moto babiloko wana toko mina état de droit boko yana initiative a bien mais avant bo salango bo sensibiliser bantu bantu baza lokola banyamate toza ba congolais biso nyonso avant ya kosala likambu esengeli ko sensibiliser bantu wana koyokana na bango tole bakana na lipangu na yo Yo lingo bongisa na porte locataire na yo mususu. Est-ce que yo ko lomo kakabo na tongo oyo ko miko bongisa ubi ko sinale mutu wana avant que akota pena misala musa ko sala. Tozo senga ministre ya transport. Nazo senga Jantini Ngobila. Po yo nde numero 1 ya ville province de Kinshasa. Tango bazo teka ba jeto wana mutu nyonso azo mona. Biso nyonso bato moto nazo ebisa bato nyonso moto bazo landa ngai. Toza ebele to lala te to kanga misu te mbongo na biso bato bazozo yango après 3 mois to mona batongela biso ba station na yoki musu azo kosa o mbongo ezo sala pona gratuité enseignement wana lukuta ya bundoki muto ona ntanga na komboti ah bon bato na bango bakenda ba formation na bango ya lukuta wana nani bato mususu ya ba présent mususu ya ba moto oyo bakenda na makambo ya lukuta wana nde bayebisaka ngai bozobwe pona nini mbongo oyo pona gratuité enseignement nde natuni bango boy gratuité enseignement esali mbula boni muto lebe makambo gratuité enseignement wana mbongo ngai mezoke neza kibasa tanga kaka geta kibasa makambo ya kibasa na lebeli yango te eza lobi ke rameza par rapport ya ngai na lebi bon kuto ata makambo ya kibasa makambo yo lingo de vie question na ngai te national répondre na question na lebi boy eza la makambo ya ram eza la makambo ya ba moto ba makambo nyonso mibale wana balongola lokolo na bango na kotanga makambo ya gratuité enseignement chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye moko abundi na makanisi na ye alobi likambo ya gratuité enseignement bana bazotanga malgré bandeki bazobundisa yango
Est-ce que tu veux que je me rende? Tu veux que je me rende? Pourquoi les gens qui ont besoin de me rendre, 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 qui ont besoin de me rendre. En tout cas, dans ce pays, Jules Alingueta, inspecteur général, il y a un chef. Nous avons formé un inspecteur Moussous. Pour nous, nous avons dit que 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 nous avons Ok, mon amboka, tu commences à suivre les émissions à Bisso. Mot de la fin, il y a le numéro de téléphone. Nous allons banni le mot de la fin. Pour toi, clôture l'émission. Pour Nasuka, Nasuka, Bisso, bande de Nangaï, bas Congolais, au Bazana Kinshasa, au Bazana bas province. Bino nous sommes au Bungama pour la prochaine élection, na 2023. Bisso nous sommes au Linga, candidat Oyo, bas Kobimisa, lokola candidat Senyo Kutu Bisso, tu es déjà na combo ya Denis Kadima. Bandeko bazo boy wana be misape mutu na bango poto yeba me biso te bi deja de nikaji mazawan token d'election ezala ya rouge ezala ya noir ezala ya vert fachi beton president po biso bana ponga bi te benga ka fachi mupepe zala kana couleur te nde maloba nanga ya suka numero nanga telephone eza +243 90 680 23 49 ngai na za awa na ponga bi. Et Sengeli Binonoso, Bolanda Bamakambo to Soloba, Yangonde Kotombo la Congo, que Congo Kendeliboso, Botika distraction, Botika tribalisme, Botika Bamakamuno, Pamba Pamana, Kokosa la Fachibe, Toba Makambia, Pamba Pam, Botika Yango. En tout cas, on a sepeli, tant que tu kokota en Balasima, Tokolobape Makamusoyo, Zamba Kopesa Biso, Kotolo. Ok, fidèles internautes, je suis venu à Koyoka. Je suis parlementaire de Boulenge à Lobby. Il n'y a rien à commenter, il n'y a rien à ajouter. Merci de s'abonner. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous massivement. Je suis venu à Koyoka. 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 Je suis venu à Koyoka.